Oui, merci na bandeko to boza connecté sur Tindika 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 Tindika, toujours avec Yannick Stopira bi Yannick Stopira dans les bons Yannick Stopira oyo ya bino, Yannick Stopira oyo bomesana babi ba commentaire na bino, ba message ya bino esalaka nga bien, surtout bokoma Yannick Stopira ndenge Yannick Stopira, Yannick Stopira dans les bons, Yannick Stopira aza wana mpo na bino. Merci à Eva Chibango na Afrique du Sud, babi moto nanga kati ya palais Eva. Mais ti lelo tokoche yebika masolo nde ezalaka baplo oyebisaki nga na otante yango déjà na ndenge normal. Merci Eva, babi tolobela yango, me tolobela yango po oza ya palais quoi. Merci à Eva Chibango, merci à Tonton Diafo Bokofo, monsieur le maire de Lille, babi Tonton Diafo Bokofo, monsieur le maire de Lille. Merci à Tantine Mado Mundeke, merci à Tantine Nathalie Mundeke, merci na ba prêtre nanga babi Refait Kisombe, Papi Kelly, Papi Kelly, Refait Kisombe, Refait Kisombe na Papi Kelly. Merci à Elysée Matondo, maman na grâce, et puis merci à Mima Wetu, Mima Wetu fois 3, Mima Wetu, Mima Wetu, Mima Wetu Bela Dinganga. Et puis merci encore na ba bandeko tuboza ebele bota so sénateur baba bazola moto na ngai ya palais, mon vieux Kwame Chaka Ogalang Lord Motema Bijou Tat na Londres, babi Londres wana ezalaka ya biso. Lelo tosola na bakardashe de la presse, babi toza déjà awa na Joseline Manya Manyango, balobi tokobeta kati na ye, tokosola trop. Badate ezalaki reporté, mais sukasuka kaka tozwi lelo, toza déjà na ye. Bozala toujours connecté, bokosepela. Babi ya Papi Keli Manyango yoyo, et puis ya vie nanga Refe Kisombe Nono Makangila na Londres wana, bambote na ebele, boza ebele bozotala biso na kati ya Tindika Tindika. Bonjour Manya. Bonjour Stopira. Bonne santé? Tranquille, super, tokos par sa grâce. Babi en tout cas, moi mikolo mwa boulot trop ani namoni. Obligé, hein? Boulot nde papa na mama ti. Oyo nayebisa vie nanga dadi mavunguvungu, le boulot nde mobali nanga. Donc voilà quoi. Voilà, mais oye pas noli. C'est déjà un mois ou bien 2 mois? Naokende déjà 2 mois. 2 mois ou 3 mois déjà naokota. Évolution ekende yango normal? Tokos. Parce que okoka mpena keno boulot bato batikaki neti basite ya wadal baleka ti mosala batikaki likolo wana, yo mpena oleka bango mpe obakisa ou bien ndenge nini otravaille mpona omeka mpe d'abord koconvaincre bato batalaka bino kuna? Yo moto olobi ezalaki likolo, yo mpe luka otalanga ti mpo comprendre so nani aza likolo na bango na nga, mpo so bazalaki likolo me balongola bango mpe te. Voilà quoi. Balongola bango te, bango balongwa na bango, bamonaki par rapport ya balinga bakabola bango na Karine Mokonzi yango, baevita na bango, bamonaki no mieux vaut bavanda, batikala na coin na bango. Kende tolobaka te, nga nde naza boye, nga na ye boulot, ocomprendre? Nga na ye boulot, nga akovanda na moto afinga boss na nga te, c'est impossible. Ata yo ndenge oza wana, nayebi te na site nini baopermettre yo moto moko bo afingaka boss na yo, mais yo travailla na boss wana, eza impossible, eza logique mpe eza normal, oyebi yango. Voilà, bazalaki obligé olongola bango bo wana. Soki bango nde bakolongola, bakolongola te. Bango balingi ata mosusu nolisi to mosusu malala na bango asupporta bacharge wana, non, eza instance te, donc. Mais par rapport à ça, Mania, eza yo kende kuna kaka po prouver bato kaka keno oyo kokota na balongoli wadol na leke tube, okende kuna na cadre kaka ya boulot no normal, kaka keno oluka mosala ou bien okende na ndeni? Nayeba naku makambo na bango te, nayebi, nayeba kutu mpe teke basala na Congo Top News. Nga na ntango makambo na nga epesi nakota Congo Top News, nasali bacontrat na nga na noli nde sikoyo nayo bato sikoyo bayo okoti na nini ka nde ezalaka ka nde baquestion polémique quoi, nde nde nayo comprendre que me nga nayeba na nga te. Na ndenge akusi mpe okopera na bino na bango bandeko wana? Oh, tokopere ndeni? Est ce que nde toyaka internet oyebi nango ata pede nada? Est ce que ntango toyaka internet, toyaka mpo tolingana to toyaka nde mosala? Toyela mosala, toyaka mpona tolingana te, c'est ça. Bino mpe bakardashe de la presse, ndeni mouvement na bino masolo ekende ndeni? Mpo tomona baninga baza kaka collé serré, baza place moko ti lelo. Kai bahypocrite baviva bongo ti soki oza hypocrite, ngai na hypocrite, masa na ngai aza hypocrite, donc rassemblement ya bahypocrite, ya bahypocrite, donc bobondo ozalaka toujours ensemble. Mais mokolo bombe esalama, bo place bocomprendre sikoyo kaka oyo azalaki hypocrite, oyo azalaki boye, oyo azalaki boye, alors eza mabe. Yango moni peut-être ata mosusu ezala bongo, mais sikoyo neti nga Mania navanda na nga na bahypocrite te, nakoka kovanda na hypocrite te, eza wana eza vie na nga. Josepha Chako azalaka ouverte, moto nyonso ayebi yango. Magali Kongola azalaka ouverte, nga Mania nazalaka polele. Donc tosali mpe rassemblement na biso mpe kaka ya bato bazalaka ouverte. Donc soki omoni oza hypocrite, peut-être okoka vivre na biso bato ouverte te, oza obligé ya oza mosika na biso. Donc les Kardashian eza nango, eza nango, toza ensemble, eh. Tobenganaka na batelefone, so oyo aza na temps tomonani, oyo aza na temps te tokangami na oyo mpe aza na temps. Donc voilà quoi. Mais na butu amona video moko ya bakarache de la presse, namoni Fifi Siwa, namoni Grâce, namoni mpe ndenge Cynthia mpe azalaki na, namoni mwa on est quatre personnes, namoni bino mpena, c'est comme si batia bino là-bas. Bo site aza Kardashian. Te, namonaki mpe na clique wana, badabi te so akota be akoma. Baza baninga ti, baza baninga. Boso omoni Fifi na Grâce na Cynthia baza ensemble bongo. Ta mosusu yango wana elakisi kende ta mosusu baotianga l'écart, baotianga l'écart par rapport à quoi? Naye toyebi biso tout à l'heure, tobenganaka. Soki esengi tomonana na moto aza na temps, tomonani. Soki esengi namonana mpe na moto aza mpe na temps na ye, oyo ngai naza nanga na temps, Magali Kongo aza na temps, tomonana. C'est ça, eza tozalaka bongo. So obengi moto abiki aza na temps te, bomonana te. Mais so nabengi moto abi nanga tomonana, fo namonana na ye, c'est ça. Eza te ke non, soki to mosusu bango basala clique wana, eza ke batia bato ba l'écart, batia neti nani à l'écart? Personne. Mais par rapport à ça, nazongaka bino makardasha, c'est comme si bino bozalaka makasi na bavideo moko ya telefone, bosali banini boye, mais bozala makasi na boulot te. Bono travail bo, est ce que Congo Top News omoni on site moke ya site monene? Mpo so batuni yo stopi kosala wapi, Congo Top News, moto ayimba mwa Noli Tambo, eza site monene. Ceque Noli ozwangaka mpo aposte nga wana kaka na bavideo na batelefone, balive ya na sens te. Bafoto combien mwa kati? Eza makambo na ngai, makambo na yo to yo bakota vie privée na nga ndeni olingi otrike nga. Est peut-être mpe un jour mpo oteka mpe ou bien okosala mpe émission mosusu basalaki, badémarraki mpo odémarrer un jour? Eya lokola, eza lokola mwasi na mobali. So mobali abi aboyi na ye, ofinge ndeni asentir ke aosentir yo su te, azosupporte kozala na yo su te. Ozo comprendre? Yango nde esalaka to mosusu bokabwana. Bosiko combien de fois est ce que faut bando ofinga mobali na nyonso ayebi so bokabwana, ofinga ye te? Eza même mande nde tosalaka mpo bapatron na biso. Soki eza ke non, esimbi nango te, cope esimbi te, yo obanda ofinga boss wana ndeni? Obanda ofinge nde nini? Afuta yo, alatisa yo, omoi te ke na sens te. Neti nga Malika, so nabika na lelo nalonga Congo Top News, mpo peut-être kolongola nga Congo Top News mpe ta mosusu nasali voyage moko boye, to so esengi mpe ke tokabwani na ndenge, supposons na ndenge ya mabe, na ofinge nde nini? Na ofinge ndeni? Eza eloko na ye, nga nazalaki nayaki kosala mpa na ye. Soki abe aboyi, aboyi, na bando ofinge ndeni ya na sens te. Wana olobaka mpona baninga. Baninga banani? Oyo bazali liboso balongwa. Ah, stopira, nayebi ke nayebi soki otina kota Congo Top News kutu na kalikila te, namona nayebi nanga mpe te. Na ndenge bino nde boza koapprendre nga na baquestion na bino ya kisongisongi. Na ndenge mpena ndenge ya vitesse ya boulot, boso batie bino misato première kozala na Kocompare nga te, nga na Malika. Yo ocompare nga na motu nde nini? Ya na bacapacité na ye oyo Nzambe apesa nga, mpe na bacapacité na nga oyo Nzambe apesa nga. Soki osala nga comparaison nde ba mwana mobali na bavitesse ne. Etali yo, aestopira, naoloba te. Mwana alobi mwa mobali obongo oloba Oyo po. Kala déjà na nteraki, naoloba te. Mwana mobali obongo oloba po ani? Change question, naoloba te. Te, bape akoza mpe na ndenge ya volleyball mpe pakotelo na ndenge akati boye mpe alingi yo. Ah, stopira, oyo makambo nini oloba wana? Wana mposa naloba to nini? Pardon, naoloba te, stopira. Tosolola. Naoloba te, déjà nanteraki, donc nde nanteraki déjà, c'est bon, naoloba te. Oloba te mpona ozobanga baproblème ndeni obangaki baodémarre basala yo spécial bene. Baproblème ezalaka nde mpona biso bato ti, baproblème ezalaka nde mpena mpona biso bato. Oh, bo sikoyo oyo banga na obanga problème, problème nini? So moto aluki nga problème, nabanga mpo nabanga mpo naobanga cachot to naobanga nini? Non, non, même cachot na basala mpe ka mpona bato. Yo so mona bakangi mpo baketia na cachot, ezalaka te. Donc cela veut dire que non, naa na mposa obeta bamasolo mosusu ero te, donc tobeta masolo oyo elenga. Tobeta masolo elaki nga wana maloba ya Jocelyne Mania. Toza toujours naye na plateau, mais moi toyoki mwa actualité, touti oyoka mwa yo oza chroniqueuse, tosala même boulot na yo. Avant tokota ma détail mosusu, nanu ndeko no mpe ya mwasi, bon, ata boyokanaka te, peut-être bonayebi te so boyokanaka te, soko nini yango oloba ngo kaka. Ah, la baronne bauta kopesa suspension na RTGA par rapport à so oloba nini mwa ndenge makambo wana ezoleka wana mpona artiste na biso ndenge asenga biloko ya bongo? Nani, stopira, omoni baquestion mosusu botuna biso ntango na bacommentaire botangaka siko bo bino baquestion na bino, bo bino nde bokoma siko korépondre na bato oyo siko ta mosusu bafingaka biso par rapport à question na yo, tu vois. Donc nga liso fille wana nabeta yango te, nabeta yango te parce que akota na vie privée na nga. Exil Mavinga, poupée noire, ayebi akota na vie privée na nga. Akota vie privée neti nini? Okopesa mwa ata mwa oflashe moke, tozwa mwa idée. Na obeta yango te, aire oyo na oloba te, stopira aire oyo. Akota vie privée nini yango? Abotela mobali, abotela eloko, alinga asala mabe ndeni? Non, toza baconfrère na baconsoeur, totalanaka. Aire moko na okota natala stopira, atindi nga mo émission na ye, na okota na otala. Lelo mpe tokoma omona bagroupe mpe koma osalama baémission, ekotaka kilikili, tu vois. Je crois oyebi oyo oyo oloba yango, pose question wana. Mais nabetaka lisolo ya fille wana te na ndenge mabe te, nabetaka lisusu te mpo na intérêt ye déjà. Donc akota na vie privée na nga, akota na vie privée na nga, donc ye mpenza mpa na nga, donc de génération à génération. Boza bato bokokuta mpe mosu bosola po azala ne problématique? Mpo tosololaka mpo ya nini? Yo olobaki no akota na vie privée no boma, donc c'est comme si bino nde bokotikalaka jamais koyokana obe problème moko eza bien. Oh, bofuna yokana nika mpo ani? Ngai nayeba ye, nayeba na ngai ye te, ngai nayebi ye te. Faut ka nayeba ne mpo ani to mpo anika, faut tosolola. So akota na vino boso toyoka nga na kobeta ata mwa flash moke yake. So akota na vino, peut-être eza mpona yo te, peut-être bémission bandaki kosala, ye azwaki kaka bimisa vérité wana ke no makambo nono bacontredire yo. Mpo ani yo osalaki yango te? Mpo ya journaliste te, mpo ani osalaki yango te? Mpo ani osalaki yango te? Yo mpo tala so bémission yango nasalaki edérangeaki yo, mpo ani yo mpo osala yango te? Ya na sens te, ya na sens te, stopira. Mpo babi yo babi na yo, c'est comme si beza koma olukela ndenge mwa mabe e bakangaki Bercy mwana bémission nyonso tu yo na yo yango peut-être na bato. Stopira aza papa mwana ngai, a papa mwana wana kuta ezali mokeke. So nasalaki esepesaki te, fa atinda nde bambila baya bakanganga, batianga na makala, batianga na makala. Ye na sens te, a papa mwana nga, c'est tout. Ere mpe na obeta masolo wana te, stopira. Oh, eza nini nabe nga masolo nini nabetaka te? Basuspension na ye na banini na ye aomérite. Ce que l'homme aura semé, il moissonnera. Nayoki Manika okende aoke RTGA, donc coup de chapeau quoi. Ah. Manika ke RTGA. Avant tokenda par rapport bavoice mpe ozocircule awa, tokaki ke no ex na babimisi par rapport artiste monene na mboka na biso ya koyoka biloko bonke bino, surtout bino baconcert na biso bachroniquese, bokosala babiloko bongo te, bozofingisa mpe bamusicien congolais ebele par rapport à bapropos bongo, biloko bongo ezoleka. Par rapport à bapropos bongo, eza parce que muyaka moko afingisa bayaka nyonso, donc azalaki lilala kopola, mais aye mpo abanda mpe kaka kopolisa baoyo mpe baza distraite. Boyo oza lilala normal? Nga na lilala normal e na ndeni stopira. Yo omona nga koleka, naleka na te fe na bando finga Fally Ipupa DiCaprio. Est ce que oyoka kombongo nde esone? Parce que nga mpenza Malika nasalaka émission bo na bandi ofinga, na bandi ofinga Fally, na bandi ofinga Fabo Maestro, na bandi ofinga, eza essence te. Nga naosala te, naosala yango te. Te, stopira, tobeta masolo. Yo pozenga question, tikanga na répondre mpe so baréponse nanga, yo kokatanga te. Donc nga Malika nakosala émission 15 jours na bando ofinga vie ntione papa moko bo agéra famille na ye, aa na bana ne ya kitoko kutu eya na sens te, naosala yango te. Donc ce que l'homme aura semé, il ne moissonnera, donc de génération en génération. Mais mania, par rapport à ça, au moins que no bino mo pe ba chroniqueur pour moi limité, yo kutu yo mo ozo critiquer moninga ko sala bote, mais yo moko ana micro na ba monsieur monsieur pourtant ba komona mo eza passe moi te. Oh, non non, eza exemple na opesa, na kotanga comme 5 personnes, 6 personnes te. Eza exemple na opesa nde natangi Fally Ipupa, natangi Fabregas Maestro, natangi Ferre Gola, Papa Hervé. Papa Hervé wana eza biso nde totombola kombo wana. Héritier Watanabe. Héritier Watanabe, Gogan wana baza bavie na nga Wenge. Donc est-ce que wana degré ne possible makambo misusu yo oza na kokota barep na mise misusu, tozalaka na côté? Mpo te, mpo nini te? Oh, nakota te nde nini? Nakota partout, nakota pa Ferre, nakota partout, nakotaka. Naza limité nde nini? Naza limité te. Nga na nga na fille de problème te, na limité te, natambola, ngai natambolaka. So tosisi, omona nde na obima mpe ati na re nazwi taxi na ngai, nakei. Okoma ntina bandali? Mpo na nini te? Bona bandali nazala kuna na bandali, na obanga nani? Oh, nabangaka ngai, nabangaka Nzambe na boss na ngai Noli Tambu, trois fois sage. Yo wana ozokumisa bakote, oleka leka okumisa. Aza boss na ngai, boyo ningi nakumisa o nakumisa boss na bino. Okumisa mpe. Aza boss na nga, trois fois sage, garçon 1m70 et un grand homme dans un petit corps. Oyo mpe bafingaka ye na même micro na kaka ke no bafingaka na micro na kaka ke no mwana mwana nguba. Ah mais oui, eh, eza par rapport à manière, eh, moto ana éducation na ye nde nauta oloba tout à l'heure. So na travaille pas, boss mo bo esimbi nango te, na olonga na ngai na place, nazwa caméra, nasaleli na bando finga, eza insens te. Donc faut ozala sans manière, na osala yango te. Moto aboyi na ye na site no, ofinge po ani? Okeluka site mosusu, okoti kuna mpe so osali ka même comportement, babengani yo. Voilà quoi. Tozongaka par rapport na baKardashian. Tomona mpe c'est comme si mikolo bamona bese makasi, groupe na bozoyokana mpena te na bamasolo na bino. Ezalaka no basorti, makambo ebele, baévénement nde bokokanzaka. Mutu ana makambo na ye, mutu ana bacharge na ye. Yo mo emoni mpo tosala no émission nde tobengani combien de fois na opresse yo, parce que na banzela, tu comprends? Donc soki na ye nde nalobaki ka, soki Magali aa na baoccupation na ye, ngai na baoccupation na ngai, je defa chaque na baoccupation na ye, Fifi si wana baoccupation na ye, donc Grâce te mwana baoccupation na ye, eza logique. Mais eza ka te, fo tozala lisanga, eza kaka te mpo omona force ya Kardashian. Oui, bavideo wana nayebi ke esala bato, esala bafani na biso mpe bien, tu vois? Mais yango tout le temps mpe tolekaka mpo na koloba di oke non, moto azalaka mpe na baoccupation na ye. Soki esengi tokutana lisusu, tokutana. Mais neti boye, je le fais chaque pas, aza te, ana voyage, ana Paris déjà 3 jours déjà. Donc omoni ke toza na difficulté sur Ah, na poto. Kasi aza na Paris, ça fait déjà 3 jours. Bayebi bino ndenge epanzaka bino kaka, bajoni bapanzaka bino mwa pake, batie 500, mwa 700 pas. Jamais, eza lokuta, eza lokuta. Nzambe alimbisa bato baloba mambo wana, eza lokuta, parce que je le fais chaque wana mobali na ye, baoyo bayebi, bayebi même na internet, ozo comprendre, ana mobali na ye. Tanga moko moto okende après. Ozo comprendre? Grâce te mwana mobali na ye nani, Magali Kongo kutu ne parle même pas. Ye kutu tobe topotanaka, surtout avant tokutana dernière fois, azwa charge makambo na ye, ozo comprendre? Donc toza bongo, Christian. Donc eza ndenge wana. Yo mpe? Nga mpe na bacharge na nga. Eh, stopi, oluka nini? Nga mpe na ba na mpe na na bacharge na nga, tu vois? Omoni neti boye na okende. Des fois na bino ezalaka na mobali yango bazalaka na poto, mboka eyebanaka te, bakombo eyebanaka te kaka. Te, neti mobali je defa aza na poto te, mobali je defa na poto te, malgré mbongo aza nango, aza na poto te. Mpo bato nyonso baza na poto baa na mbongo? Bato nyonso baa na poto baa na mbongo te. Mobali je defa aza na nini te. Mobali Magali aza na poto te. Mobali Grâce, bon, je crois, nayebi te, mais oyo ngai nayebi yango wana, tu vois? Donc oyebi te saki bozala bango ebele, otangaka ya baninga, ya yo moko ozoloba pe te. Toza bafille, toute vérité n'est pas bonne à dire. Eza kaka te so toya neti nazala na Josepha Chako bongo, ata oyo ta mosusu intimité moko boye ya ngai, fona ebetela mpe kaka Josepha Chako. Non, wana vraiment so nalobi nakosi. Josepha Chako mpe aza na makambo na ye oyo mpe ta mosusu mpe akobombela ngai na koyeba te. Eza kaka mpo na ye, eza logique. Moto avivaka bongo, yo otambola lokola nyama ndeni, likambo nyonso oza nango, faut keloba mpa bato, faut keloba mpa bato, seke wana vi mokuse. Parce que leader na bino baKardashian ezala na numéro 1? To ana leader te. Chef na bino aza te? Te. Oh, chef ndeni? Nga mokolo boye nazwa chef, est ce que na sens? Oyo boyaki mibali bapanza bino te. Tobiki baninga mosusu balongwa avant kutu nano bopanza liboso, alongwa bino ya kotambola na bahypocrite te. Mwa biloko asisi ezaka, oyebi oyo na oloba wana, tantine wana ya bosala clique na bino, moto ya liboso alongwa tana. Gle Olangi. Wana otangi nkombo. Oh, par rapport à hypocrisie ya groupe na bino, par rapport makambo ebele ebele asese wana, donc toyoka mpe kovérifie boye, non, ezaka. Topira nayebi, tokoyebisa yo déjà neti nga Malika, mpona vivre nao bien, kozala hypocrite te. So oza hypocrite te, na ozala nao bien, malgré ozala mpe moto ya tricage yo, malgré ozala mpe moto ya tricage, mais nalinga vivre na bahypocrite te. Yaka, c'est parce que micro te, oza moto ya tricage, tika na vanda, ocomprendre? Eza bongo, eza normal. Papa na mwana, mama kuta obenga na mwana na kati ya ndako bongo. Sikoyo soki baninga bopanzani, est-ce ya problème? Et puis on dirait makanisi na bino eya na les Kardashian trop. Ezaka so oyambi ka motu moko, boni les Kardashian, boni les Kardashian, nayebi te soki bapense na bino mpesi bovandaka, bolingaka bayebisa bino ke tokabwani. Posa na bino ezala yango wana. Benganga semaine prochaine, koannonce ke tokabwani, po posa na bino ezala yango wana. Ça bosa déjà, bapanzana déjà. Ah, omoni, esopa yo. Ezala liboso nga ata sa micro naleka lokota Fifisi ya mono, ofandi wana na bafifisi wana, Magali Kongolo mo ebele. Bozobayo toloba nini ke baKardashian na yo? Toyebi biso topika na répondre yango, na répondre oyo déjà trois fois na réponse oyo. Eza temps na minute oyo yo nga nabengi yo mbangu mbangu, yo tosala émission mpo na okende na okesa émission mpe te, mais naza na bacourse na nga privé na osala. Soki nabengi Magali Kongola, bi na nga azokipe te, est ce que faut tomonana kaka? Yebisanga, faut tomonana kaka ya na sens te? Baninga mpe mwa bavoyage kobima na cadre ya boulot, mais bino siko baboulot. Tika kobeta masolo ya voyage te. Je fa chaque ondaki Paris bongo, abetela ye nani? Bongo yo mpe siko. Oh, boyo, oh, boyo ye wanaka po tunanga mambo ya voyage na so na voyage na yo, oyebi so. Te, baninga banosaka na baninga ebele baloba. Ata na oke eboma na obengo na telefone te, stopi oyo osala nanga émission mpona oke eboma, impossible. Bosiko combien de fois Dubai na oloba te, combien eza bamboka biso tobetala. Stopira le passé na nga, ata mosusu eza le présent, bato mosusu lelo le passé na nga mania, oyo ayeba, yebi. Oyo ayeba yebi ngai, ata moya bamarlin Kasanga leader, donc apesanga déjà makambo depuis. Bato ebele wana, bafille ebele baonika makolo na kikoso. Wana mpe alepassé na bango. Le passé na bango ti. Sikoyo présent na bango. Le passé, omoni sikoyo, omoni nga, le passé na nga eza sikoyo le présent na bango. Sikoyo, sikoyo présent na yo So oyambika sikoyo présent kotunanga na makambo ya voyage te. Sikoyo présent na yo sikoyo. Eh, mais présent na nga eza kano bosiko. Par rapport Combien à de fois bango. Soki passé na nga eza présent na bango, bosiko plus ke nga. Par rapport à bango sikoyo, na ndenge ya vitesse. Eh, vitesse nini? À part bilamba na ndako oyo bafutelaka, eza nini eza? Mona, soki tocompte mpena 5 filles baza na succès na internet, yo mo mpena azala conscience mpena ke non, na ndenge ya vitesse baotya mpe, baotya yo mpe na kati. Batianga. Succès. Batianga ou batianga te, donc etalinga kutu te. Ngai moto ondima nga kaka boss na nga Noli Tambo, trois fois sage, mpo so na travaille mabe, aolongola nga. Donc o trophée o nini, etalinga te. Eh. Parce que à part yo batya yo te, so tozo na clique na bino siko bakardashian. Nde naza boye nde na clique na biso bakardashian. Eh, sopi baquestion nini otunanga? Magali Kongola aza na mikolo na bafile, surtout bango baza consciente ke no, Yannick, mo mikolo naza mwa boye, moni koto naza koto na okoka te. Kasi Mais sikoyo ya bino sikoyo, bino bondimaka défaite tandis ata bozoyokana te, mais bondimaka te. Oh, boye nini na ndima po ani olingi na ndima nini? Oyebisa bato vérité. Vérité nini? Te, mikolo boulot mwa moins par rapport ya baninga baa mwa likolo, baza motop. Topika na otravaille air oyo epa Noli Tambu, trois fois sage, Congo Top News. Donc avant natanga na komba Noli, so batuninga otravaille wa Congo Top News, ah, pa Noli Tambu. Eh, yo mona baventure ya baventure te, kuna kuna nde bitumba dega. Dega. Tokomokita so na suka entretien par rapport à masolo elo nyonso. Bato balingaka Mania, par rapport ya entretien nde tosoli na yo boye. Bato tu balingaka Mania, bato tu balingaka Malika, bato tu balingaka Joyce, bato tu balingaka Mille Esprit. Eh, nga mpe nalingaka bino mingi quoi. Malgré 2006 na bamoto ya bakanga ye Bercy. Oh bon, nadiembele na succès papa bino, omoi teke na sens te. Nadiembele na succès yaya nani to yaleki ya nani? Eh, stopira, eh, o kobeta masolo na kote. Kangi nasalelako émission na basemeki no. Kasi mpo eza bolole ti, mpo eza bolole. Mpo ani yo osalaki yango te? Mpo ani Rafin Tumba asalaki yango te? Mpo ani Josepha Chako asalaki yango te? Mpo aza bolole. Marie Jeanne nde ye, tu comprends, Caligula. Donc ero, eh yaya, pardon, toleka. Mot de la fin, badédicace tutu batali biso libanda, Mania. Eh, bato tu batali biso, loboko epesa bakataka te. Willi Mushedi, code mondial, Dadi Mavunguvungu, levier na nga. Donc nga na kini nasomba crédit te, eutaka kuna. Tokokosa biso ko. Eh, yo nozo, ah, omoni ntongo oyesa bino ngeno Congo Top News ni makambo ezala te quoi, mpo kuna na émission na télé Malika, donc avantage déjà, donc na likolo, comprendre, eh? Si ya Mulex Aigle Noir, bandima bandima te, baotosa kaka. Marlène Kasanga leader, Shagi Vas d'honneur, mama bonzambe toujours, mpona oti oyamba moto apoto mpenza, eh? Donc dégâts quoi. Donc yango na bikala na ngai ya sika, bato mosusu sika, bato ebele. Donc mpo kozala barelation lokola bashagi bongo, donc ya des avantages na vie, mpo ye asombaka mpe abiya poto, asombeli yo, okei mpo mati ozongi, comprendre, voilà quoi. Merci beaucoup. Comprenez que ezalaki Mania na micro ya Nix Topira. Merci na bandeko botalaka biso, merci à Papi Kelly, merci à Refe Kisombe, merci Lise Matondo.